Na bolingo la bino basanto bule tata nzambe kolo Yesu papa Simon Kimbangu molimo musantu. Nzambe na ngai ya yambo na fungola bebo na ngai na tumbola mongongo na ngai liboso na bino basanto na okite na sengi bolimbisi papa Simon Kimbangu po ete ngai nani naloba liboso na miso na bino basanto. Mwasi ya masumu papa limbisa masumu na ngai na koyoka komona kosala oyo esepelisaka yo te. Limbisa ngai papa Simon Kimbangu petola ngai pambate yo lobaki ete ata masumu na bino ete lokola ngola bomata nango epai na ngai nzambe na bino na kopetola bino bokoma petwa liboso na miso na ngai nzambe na bino. Papa biso bana oto ye molimo santu na ntina ete ya kopetola biso na kolimbisa masumu na biso tosali semaine mobimba kino tokomi mokolo mwa lelo ya eyenga. Papa Simon Kimbangu ndenge ezali libyanga bina yo shaki eyenga tomataka na ntina ya kosala misala na mpe ya kopanda sango na yo biso bana o papa tosi ya solo papa kanisela biso na ntina yango. Kanisela biso kotika biso te papa Simon Kimbangu yebi ba problème na biso moko na kati na esika oyo. Papa Simon Kimbangu nini susu biso tokoyelakisa yo oyo si kozanga koyeba. Nzambe na biso bongisa papa Simon Kimbangu epai na yo soki toleli te tokendelela epai ya nani. Batela biso papa Simon Kimbangu, batela bana biso bandeko baparent bisika na ndenge bazwami yo kaka nde moto kobatelaka pamba te yo lobi ete soki obateli te oyo akobatela akosala mosala ya punda. Nzambe na biso tosengi kimia na bana yo na bopito na tango oyo lisusu bazali kokoka ata kotombola mongongo na bango te po ete babelela yo pamba te pasi ekangi bango ya solo papa kanisela bango na biso tokoki kotombola bingongo liboso na yo. Tosengi epai na yo papa Simon Kimbangu à travers biso kanisela bango papa, kanisela bango yokela bango mawa na mabe basalelaki yo papa. Limbisa bongisela bana yo wana mingi na baboloko zala molobeli na kimia papa kati na bango. Pesa kimia na bana o misusu bazala banzela ya voyage na bazamba minene bamaya minene bazali kokatisa na tango oyo yo nde zala mobateli na kimia na yo papa. Monde entier Afrique, Amérique, Asie, Océanie olobaki ete libanga mosusu ekotika suko bakisama likwa libanga mosusu ese kolongolama. Nzambe na biso kasi tozali komona kaka biteli mosusu ezali kolekisama pasi na se na ntango papa. Ndungu ezali kondungana kaka bitumba makambo ya ndenge na ndenge kimi ezali te surtout na Kongo na biso papa. Kongo pasi papa lelo likamusu lobi kuna likamusu lobi kuna. Nzambe na biso soki opesi kimia te nani mosusu surtout ezali mboka na yo molimo santu. Pesa kimia kanisela mboka wana papa Simon Kimbangu. Tosengi kimia na yo papa na banzoto pe milimo na biso pe tomatika esika oyo toza na biso na banzoto ya malamu te papa. Motau papa makambo ya ndenge na ndenge elingi biso soki olongoli biso yango te nani mosusu. Tosengi epai na yo nzambe na biso kanisela biso papa. Pesa kimia na banzoto pe milimo na biso kimia tosengi na papa modei ya solo ebandeli ya programme na biso kino suka iyo nde ezala na biso oyo tokozwa kati na esika oyo toyoka po ete tosalela mokolo na suka tozwila yango litomba liboso na yo mokolimo mosantu. Tosengi bongo na bolingo na bino basantu na kombo tata mwana pe papa molimo santu osengela masu. Tala biso ndenge mokili mozali kotambola makambo mabe maleki biso yango nde pasi eyeli biso. Nzambe tata tala biso ndenge mokili mozali kotambola makambo mabe maleki biso yango nde pasi eyeli biso. Kokufa maladi nzala pe bitumba awa tozangi koyeba yo
merci mingi papa Mateo batelaki biso poso mokumati okomisi biso na mokolo baelenga papa tala tomati na ngomba na yo mpona kosalela yo mosala mpona kozwa mai oyo ebimisi biso ya mokolo ya lelo papa mpe mpona kozwa elengo na yo papa tala bamisusu kati na biso bamonani mpe papa mpona ntina bolembo ya nzoto tiki mpe bakolendisa mwana na yo moko na moko mosusu bamonani mpe mpona nzoto ezali malamu mpe papa tiki mpe bakobikisa bana na yo moko na moko na bokolo moko na moko azali na yango mingi mpe bazali te bazali na kati ya voyage ozalaki na bango elongo awa papa bate na nzela ya voyage ya ndenge na ndenge tike mpe ozala bana na yo nzela bakei nzela makolo kokende na bango te ntango bakokoma ozanga te ozanga te kokumisa kombo na yo pamba te esika bango bazali kokende mpe bakosalela yo mosala papa biso batomati na ngomba na yo awa kopati mpe tozala na biso ebandeli mpe suka na programe zala na bota na biso mpe ezokima ya molimo mpe ya nzoto ike tozala mwana yo atelemi liboso na biso mpona kolesa biso ile ya bomoi papa ike mpe maso na monoko na ye mazala na ye oyo ebimisi mpona biso tosengi bongo kimia na nkombo ya tata mwana koleka molimo santu amen. Donc si matondi na ndenge osili kobatela biso mikolo nyonso oyo elekiti tokomi na esika oyo tala mama atamboli na sani papa mbongo oyo yo oliaka yango te kasi esalaka misala na yo pambola maboko oyo epesi pambola mpe maboko oyo epesi te pambola sika kopesa kimia na banzoto mpe milimo na biso na kombo ya tata mwana tata mosantu amen. Yuda chapitre 51 verset 1 à 3 sima totangi mibeko zomi Exode chapitre 20 1 à 17 sikoyo tokotanga kozwa mateya na biso na mokanda ya ebandeli Genèse chapitre 1 verset 26 à 27 sima na yango tokozwa référence na biso na mokanda ya Ézéchiel chapitre 1 verset 25 à 27 chapitre 1 verset 26 à 27 ingala ya Bible eza un peu compliqué na tolandaka attentif ebandeli chapitre 1 verset 26 à 27 soki omoni tokotanga na kombo misato ya bolo mpe nzambe alobaki lisusu ete tosala moto na lilingi na biso azala lokola biso mpe bango bazala na bokonzi likolo ya mbisi ya mbu mpe likolo ya bikelamu oyo ekumbwaka na likolo mpe likolo ya banyama ya mboka mpe likolo ya mabele mobimba mpe likolo ya nyama mosusu nyonso oyo etambolaka na mabele. Mpe Nzambe alobaki kozalisa bato na elilingi na ye. Na elilingi ya Nzambe azalisaki bango mobali na mwasi. Toleki na biso na mokanda na biso ya référence. Tolobaki mokanda na biso ya référence ezali Ézéchiel chapitre 1 verset 25 à 27. Moto ya mokanda ezali kiti ya bokonzi mokumba ya Ézéchiel. Kiti ya bokonzi mokumba ya Ézéchiel. Totangi na kombo misato ya Biblia. Mpe mongongo moko ebimaki likolo ya etando oyo ezalaki likolo ya moto na bango. Ntango bazalaki kotelema, bazalaki kokitisa mapapu na bango. Mpe likolo ya etando yango
oyo ezalaki likolo ya moto na bango. Eloko moko ezalaki oyo ezalaki komonana lokola libanga ya safira. Eloko moko lokola kiti ya bokonzi. Pe likolo ya eloko yango oyo ezalaki lokola kiti ya bokonzi ezalaki na elilingi moko lokola moto oyo azalaki komonana lokola moto ya mabele oyo afandeli yango na likolo, afandeli yango na likolo. Pe namonaki eloko moko lokola kongenga ya wolo oyo esangani na mapata, ezalaki komonana lokola moto ezingami bipai na bipai na kati na yango, banda na esika oyo ezalaki komonana lokola loketo na ye ti na likolo. Pe banda na esika oyo ezalaki komonana lokola loketo na ye ti na se namonaki eloko moko oyo ezalaki komonana lokola moto. Pe kongenga ezalaki nzinga na ye. Na kombo tata mwana pe tata Mosantu tobonde. Na kombo tata mwana pe tata Mosantu olo Yesu papa Simon Kibonkiana. Papa Simon Kibonkiana. Papa Simon Kibonkiana. Papa yambo na sengi kuli sikambate. Nasali yango kubate pona kutanga kombo na ye. Salaka oyo sepelisaka yo te miso motema makolo nyonso esalaka masumu. Mokolo ya lelo dimanche ezali ngai mpe kaka moto natunani mpona tolesa biso nyonso tovandi na esika oyo. Papa ngai nazali akokoka te, yango nasengi yo presence na yo ezala kati na ngai oyo ekokuna na monoko na ngai, ezala oyo ekotiepa na ngai te ezala oyo ekotiepa na yo mpona mokolo oyo ezelaka biso toyaka kosamba po tobika na mokolo yango. Dina tosengi na banzoto na biso na kombo ya tata mwana pe tata Mosantu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata Mosantu totangaki na mokanda na biso ya banzembo. Totangaki na mokanda na biso ya banzembo chapitre 51 verset 1 à 3. Moto ya mokanda ezalaki David abongoli motema. Batata na mama nzembo ezali nini? Toyebi po tobanda programme na biso tobandaka na nzembo. Nzembo ezali kobondela ya mibale. Okozala ovai noka bozo konstate noka na banzembo ozwi résultat. Et surtout banzembo na biso ya kibangiste akala ba missionnaire tango bakanisa ezalaki bango babandaki kopesa banzembo ba papa Simon Kimbangu. Tango bamoni papa Simon Kimbangu akokosala miracle mpona banzembo, ayembi asali miracle babia moto tomoni leti alinga lekela biso na mayele. Babotolaki ye buku pamba te na kala ezalaki livre ya banzembo. Babotolaki ye buku, tango babotoli buku bamoya mayele na ye kosuka. Tango wana papa Simon Kimbangu tianga papa Simon Kimbangu banzembo ekomaki koya. Ndenge biso tozala banzembo na biso ezalaka propose te, ezalaka inspiré. Esika na te banzembo ezalaki. Nzembo ezali kobondela mibale. Nzembo na nzembo oyi kosenga bolimbisi ozwi ya soki osengi yango na ndenge ya bolamu. Na nzembo oyi kosala makambo nyonso oyo eza nango posa. Yango awa David azalaki pe moto masumu lokola biso.
kasi amoni ke nofa bongola motema nde ayebaki nzembo oyo alobinza etola ngai ngambo nayebi ke naza bobungi nzambe ayokaki mpe nzembo na ye pamba te nzembo ezali priere yango esengeli biso batatala bamama tozalaka prida mpe partout à chaque moment soki oza na likambo okoki kokonsacre na kati ya ndako omibongisi oyembi nzembo na nzembo kaka wana okozwa pamba te banzembo na biso mateya eza na nzembo mibeko eza na nzembo nyonso eza na nzembo nyonso oluka eza na nzembo banzembo na bio elekaki oyo ezali na oyo kozala ça veut dire nzembo eza na histoire moko monene na kati ya lingoma na biso et surtout banzembo eza composé te ezalaka inspiré eza banzembo outaka epa na ye moko tata nzambe toleki na biso mpona banzembo totangaki to mibeko zomi 20 verset 1 à 17 batata na bamama mibeko ntango na bandeki kotanga bible oyo lokola eza na lingala moko ya mabaku babia awa bato balobaki azotanga bien te pamba te mibeko ekomela biso lokola restation barestation tobanda kozwa na baklasse ntango ka moto place wana abengisi moto ayebi bango ata fongoli me bible etangi te place wana balobela yango bongo te kasi esengeli nini pratique tozala na pratique na mibeko pamba te nyonso oyo biso tolukaka toza na yango esika balobi kotanga kombo na yo kotanga kombo ya nzambe pamba te kotanga kombo ya nzambe na yo pamba te ezali ozokumbisa papa Simon Kimba kasi ozosala oyo ye azali kotinda te wana nde ezali kotanga kombo ya nzambe na yo pamba nzambe aza kote na biso azaka na biso me apesi biso mibeko oyo eza mibeko bapesaka epa bana Israel me lokola lingomba oyo ntango ebandaki papa Simon Kimbangu ntango ebandaki mission na ye bamissionnaire bazalaki donc ça veut dire okoloba te ke biso nde bakibangisi fotia kombo ya Jésus po ezwa valeur to peut-être po barevendique te lokola ezalaki lokola colonisation ya babelge yango ozomona ke mibeko wana ezalaki lokola biso te me papa alobi tozali photocopie mais so otali na mozindo tozali photocopie te ezala nango biso libota oyo nzambe apona devoir bapesi biso kaka tosimba mibeko pamba te soki osimbi mibeko te ezali mpasi na mokolo ya suku yango sete tobeti na kotanga kombo ya nzambe na yo pamba te toleki na biso na mukanda na biso ya ebandeli totangaki na Genèse esika wana chapitre oyo eza na ebandeli ya Bible do biso nyonso mpo banda kotanga Bible so fongoli kamba mo Genèse nzambe alobi tosala motu na elilingi na biso eza nango masolo tobetaka motu na banzela bapi tosala motu na elilingi na biso siko quelque part balobi o papa Simon Kimbangu kyanga nzambe et compliqué biso so totali histoire ya Jésus azalaki moto mwindu bato bayebi yango te mais soki okoti oluki okomprendre ke azalaki moto mwindu wana azalaki moto mwindu ye ayaki epa bamindele balingaki ye te batie na ekulusu nde alobaki na kokende na libota oyo ezanga ntina Jésus azepa na biso soko overfie babi non Jésus abotama dati boye dati yango so baverfie bango baa na duti nango mpe kutu ezalaki nango dati moko boye ya basumuki wana toyebi yango nzambe aza epa na biso yango na référence bayebisi biso ke Ezekiel azalaki moyekoli mpe ya bayuda na ntango ya kala avant Jésus aya abandaki kosala malaba bando olobaka kombo ya Jésus te bando olobaka kaka nzambe wana Jésus nano aye Jésus ntango aye asali mosala na ye abiki no molimo mosantu akoya oyo nga nasali te akosala oyo nasali na oyo nasali te mais mokili ekoyeba ye te
soki tolobi ke nzambe aza moto te balobi na chapitre totangi tosala moto na elilingi na biso. Totali papa Kisolokeli. Papa Simon Kimbangu ye abotamaki na date na ye abotamaki ezalaki le 12 juillet 1887. Bayekoba na suka nde sikoyo libota ya moyindo kosepela. Pamba te kolo Yesu azali moto mwindo.